Batu Mon dit. bali, nde moutou, apesi moi si téléphone, ba publier ma micho. Batu mané. Babite, comment c'est possible? Le code à mon bali, moi ça y habite. Abi téléphone à mon bali, moi ça si marte. Mais comment que ta ma micho l'inga bala, ba photo ma micho mbala, mon koba ba no publier Bon, ango. ça penza la technique à Et puis, Modassa. na photo ma micho à l'époque, wana zana ndoto mikie za. Oh, mon bal, on a bimisi. On a mon agingabi. Ah non, c'est que mon bal y a battu. Azan est innocent. Innocent, Ndoka, vous non, passez c'est bien, vous faux tenez et lié. archi faux. Et ça, j'ai un mon bal, Vous êtes n'a au moi si. Kabouana. Pourquoi qu'on s'amuse à mon inga? Tous Pourquoi? nos camarades, nous, pourquoi vous êtes au Kabouana, tenez des photos. Pourquoi? Rana ebande ko nanga ba combattant ne Ba combattre ne la ebande salle. ko nanga Keba. ba golia ba golois Ah. plutôt. Baza basi oyo baso rola ba 10 fois basa poto basa soin basa mayele mais comment yo mwaso za na poto osa ndeko na yo oza pe na makila moko na ye Ye eza te fota mouta sali mamicho yango. te est ce que Mami mamicho tu ye ndeko mogo. luka mbali no na makasi Mami tu ye mou mouta panji ba photo na ye. Ati yo na mamicho bilé. kangai mobali no na makasi na singa Oza lo kouta non moko. mwase bata yebi nye no kote point nyoso to na point po bila bwaka ye Non, il y a des gens qui Papa, ont au fait ça. sambu si mamicho tena ebiso. Samuel, Au il y a des salé ni mamicho propagande. Bongo zwa li soko motala munene. Il y a des gens qui ont Yo fait kape ça. propre. Biso mi bal nan to l'hôpital. Yo mo vando talobia avre. Maso na zui eloko na zui ni bor. Mon âme ta oloba bon. Biso mi bal nan Moi to si ki l'hôpital. toko e bela pembe bongo sambu za kampo. Au sambu si nga kuna mo Wana sambu bino si gana ete. bino Au salé basi ni mozo mamicho de koumis. propagande. Bino gana Au basi mozo koumis. niveau batu bako bako voté. Nana ebisio bo. Niveau batu bako kumise. Nana ebisio. Kaka bino Niveau ba basi mbo kandida so kumise. bakise liye. Nandimi na ngatira mibali. Za sonste. Mibali Mibali bazo kolo luka boye. basi ya bongo pola Vai libala. no kana mwasi na yo. Po Pona mwana bongo na batalinga mutalaka bala te. bokele mutema jalouse. Bo sambu sa ye. Ye mo mta pipesi publicite na ina yozo pesi le Mincho ma publicite. mincho na na. Asa kacha ndaku na nga vande au kokate. Kasaya ya wana talo bata. Azo kokate ndengini. Moi, je sais que pendant depuis 8 ans, je suis en boule. Azo se kabiso azo zela yo bet le publicité. Ala la bibi anka na ko tete lo na muno ko te na ko katna ndima ki. Vomia tia na imu ta ko sumba za ta Natanga ko tula. Kombo na yo. Oyeba ni pe na poto soni. Wana mangungu bozoloba. Oyeba ni pe makasi na poto ba bua kaka ope. Bozo kosa muta po. Oto ba tonton mususu. Muta pibli yango mami taye moko. Soki mami chu. Eloko oyo photo ba no telemina kango. Na na telemina. Yo telemina Zana mami. Zana sastin. Nga pe na tuni mami chu. Me yepo zana ba photo na et. Ako Bise pe to bwa kango. Po mutakala na pe zali. Nga pe na otango. Ako chango neni. Kan emisyon na nga na otape mutakala na yo. Tia totala. Soko za Zana mwasi. Zana sastin. Tika mangunga pamba. Na tofai na biso kaka. Omone loko moko boye. Oba no pibie mninga. Oba no sala boye. Oba no zoni sabi. Mami Kona ni cho kapo ye moko kilize pibli mninga. yango. Tosi sa mninga personalite toni. Mami cho ostambo ane kaka. Bonga Po pechi yango pe. Bato ebe ino baza na baona ngote. Eh, Au tambo la ne pas ka mami d'amazo cho. Kabula. Au tambo la kaka. Mami cho au lia. Au mela. Mabe zate. Ba obi ba pichami takala ba lia. Ba mela. Ba tuli. Mon bal n'y en a pas l'obi, à toi, ma salle ni ni Bianca. Non, bal à moi, sinanga. À quoi Sibino? N'a qu'on aurait, parce que, et ça vit, n'est à Kala. T'as au talent, ou toi, à quoi Sabino? Y'a bien mal, ou moi. Eh, mon bal n'a pas tant sambouissé. Ah bon, y'a été. À quoi Sibino? Attends, y'en a moi, n'a moi, sinna, y'a bon, mori, dit qu'il disait, y'a. Bon, si ça, moi, sinna, personnalité. A bi, pas question. À ça, moi, sinna, y'a, au tic, à moi, sinna, y'a, au bal à y'a. Ouana Parce kama que maloba. Niveau binu boki soni. Tan Bebi niveau bozu zéro. Soni epa mamichu. Mwa soba sambu isi. Mwa ba nisu soba honoreye. Totala ba honoreye tondima. Hmm? Totala ba honoreye tondima. Na ucha ma video. Chana yo. Na uku kote mikona. Nda kubozo ka mamichu imu ndenga apesa binu bo explication. Kota apesa explication. Ndenga ko explique binu. Apesa. Ndenge bandaki. Pondo sa nani. Ndenge sileli parce que aze pananga. Pongo za su banani. Pana yu mtuzo te gai. Awusom mama neke. E pi ba video wana ye moko abina nga bianka na minjo neza bu na zui force mongo bo. Ne yuzo Abina zaki yako lemba lemba.
Mais na j'ai force, na bisi na biyaya. Mande beaucoup ta yemela nzambe azaka kati. Oui, azaka kati. Mande beaucoup ta sili. Asi azaka ka. Azaka kotula, même azane la sti. Baze bele. Ya kotula. Ona moni kaka mami tu abengi nga zolela. Il fallait pas na. Ah, kosi na kolela. Na sale mission. Mais n'est qu'on sale mission parce que la fille azolela donc ni pas zo déranger nga, il y a pas moyen que na vendre na ndaku na za na mona copine nga zole la bongo donc c'est là qui est vraiment terrible. Terrible nani. La fille a question. Aza na chérie na poto. Obiso nyoso to yebi ndenge za la ke non. Yo muto yebi. Fi mobo aza na relation na ina mutu mobo na poto. Basali mbula boni. Oza na relation na ina poto ba beti 15 ans. Qui est Léo? Depuis la boîte, eh. Mami Chojomi, Biose Okuka, eh. Bana Bila Boak, Botara Banamo Sende Bima. Bazalakana, le type à question. Vivaka, Basalaka, donc Mami Cho a ébité que, Mobaluan a poto à sa mariée, Mami Cho a ébité que, Mobaluan a sa père des enfants, a ébité. Mami, je donne ceux so qui n'habitent pas ça 15 ans, c'est trop. Donc, bah, ça déjà bah, 9 ans ou bah, 10 ans. Ça déjà belé. Oui, on l'a bien. La famille Mami, tu as bah, le type à question. Après de temps, moi, on a bango. On va tirer mon tagala. Bah, ça, bah, on a bango. On va la yaka. Et on va couper la braza. Bah, on couper la msou. On va même tirer la Turquie. Bah, couper la ka. Ah bon? Makango. Et quoi arrivé moi ça lobby non? Non mon ango susu clarté. Ndenge tozala ki eza susu bongo te. Confinement. On ba lo non te pe sanga tana e bine no sala moi ça lobby e umeli ki fiancé bano ya ka kautika lettre ba pe sa nini na ko tomba biloko bo na boy o ya o sala su ki geste ka ni mabenga ka geste ki fiancé o kangi moi si. Allez nerva. Moi ça bidon cette fois-ci nga fona bala nanga. Mm-hmm. A sali pe connaissance na mobile ne musu na poto. Bolingo na bango makamu nyoso et puis belle famille ne balingi mamito jo makasi balingi vraiment makasi balingi eko balingi vraiment la belle famille na ba sepel na babino. Moi ça bozo mona ke non malgré ta sa fille a disque mais moi c'est bolamba et bosa musala azo ka soin maman bokilo no wana jeté. Maman bokilo kala obi asika. Famille na ebisa va il faut t'honorer yo to bala yo. Mami, tu as dit que Nazaï est engagé quelque part avant de signer ba nini ba affaire dans la libala. Il faut na sila na na mobile na ngawa na yakala. Na na fondé les solos. Expliquer que non, na komi na point ya kobala. Eh. Chose grave. Mutaka. Kobala na bi non pas question. Mami, tu es kobala te simba te. Mami, tu as dit mais yoza déjà. Marié. Oh non, non, n'ebiso makambuwa na boy na boy. Mami, tu peux abandi pe ko luka ba tout ça. Tu ba na contact ba no filerer mobile. Ambo. Anane va saler le côté. Père de 3 enfants. Ça na moi sine na kata ndak. Ba bisi pe mami, tu mami to tika ndenga za bonga za marié boy na boy. Nana ibisi après neva. Tant que mobile wana ba no zo soin na e bien kotini, o le vanda kana mobile na e wana pa zo ki wana, mami cha komi no ka ku kosera mbela poto mi bale. Baksa 5. Azakoto. Ye mon ka o vanda so atala bi non. Na 27 à loi. Na be se relation na na sa la choix mon ko. O aza célibataire aza na moi cité. Boza penza ba vrai bandu. Oh maman, je sais que soit na balinga mami cho na epoto. Mais koto aza déjà marié aza na bana nae. Abi ça va cette fois-ci na zu décision moko. Ba lolo soit na 10 ans to kabwani. Mettez le solo. Wa déjà ba bolingo na bango ezala kazala na bango.
Mami Jabi, avant ton kabwana, comme souvenir. Yeleo. On est au nom de l'amour plutôt. Omona wapi? Au nom de l'amour, la fille a dit que non, ça va. Na ko kabwana mbali na bonté, na sale surprise. Ya mutakala. Il y a un peu de temps. Yo tinde la ngambongo, ngana tinde liyo photo na nga. Protégeango. Ngana besa photo. Kamen pona relation na nga, koma pona dignité na nga, tozana ba famille. Ozomona, tozana ba famille, tozana ba mama, tozana ba papa et puis tozana ba grand frère, tozana ba grande sœur. Moi ba famille pe na photo baza. Komo na mutakala mwa si munene bongo esambwa kabo. Oh ya sale ngombe esambwa te, pa pla publicité. Sans sten. Il pa na isa na sens. Yem da bimisha. Azui ma photo, ma vidéo, ça n'est pas vidéo, n'a pas de chocolat. Abandu continue de la mobile. Oh, babouyani. Sans y baké, le type a question. Téléphone, les ans à ma boc, on a été. Oh, balo, les solos. Bato, bazo, le baké, mobile, ou anazazo, ba mobile, la bataza innocent, mobile, il était mouta publié ma photo, wana. Bonjour, fidèle internaute de www.elengacombat.tv. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne, ba fa Nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et boss, et boss, et Yanni Amaya donc, on va se mettre dans le monde. Il y a boss na biso JP Kiyama, eh, nous sommes là. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ngisaote donc na koko le katé sana na pesa mon boss JP Kiyama boss des boss bon te belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Nina Kelly Akomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et boss, et boss, Yanni Amaya Danje. Donc, on va se mettre dans le monde. Il y a boss na biso JP Kiyama, eh, nous sommes là. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord bonjour tu es un beau te belé na mon boss JP Kiyama wana na kosa ngisaote donc na koko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss des boss.